nana milingi te wana nalingi nzoto nanga te o. Allez, Sido Maria Production et je demande des changements de fréquence. Voilà, bravo Plata, yeah. Allez, merci qui pèse, merci local, merci Congo Central, tout bout de la Tiboko. Nabokono nangai, nakobi na kata kizimoteja kezwa. Nabokono nanga baninga nakobi na kata kipesa. Nazonuka wapi na kosi la solution. Nazonuka wapi na kosi la solution. Bravo Plata, yeah. Nakacha Congo Central, solution na bandaki konuka ya koyo, yeah. Bravo Plata, yeah. Nakacha Congo Central, solution na bandaki konuka ya koyo, yeah. On avait l'estomac, la guinée wake. Dystonie hémorroïde, la guinée wake. Hernie prostate, la guinée wake. Aïe aïe, Kuta Kivumu, la guinée wake. Sope ba Mr. One, solution eye. Olingi oni akamikano, solution kaka. Gauche, droite, in, gauche, droite, in. Allez, prenez la main gauche, droite, in. C'est la bonne place. Et si vous allez à Naïbobino, vous allez voir, il y a chaque mercredi, à 15h, vous allez à la leçon. Il y a Société nationale d'électricité, et ma mère, le Lengue ya Monelaka. Voilà, je suis pas bonné, je suis pas client. À vous kata da endenga lingi, à vous sala nenga lingi. Funda kayepete, batusha kayepete, donc bali mundela zonga nega pona colonisation po. Nembo kana colonisation. Yango mona iko na 15h les sona biso l'équité. Qu'est-ce que la tienne? To qui collecte sa journée bon côté sans que tous soit leçon, il y a santé. Dès les caméras toza na mitera menga azana ya caméra pe régie finale pe réalisation il y a trage coordination, il y a émission et ça Bravo Plata, yeah. Nakacha Congo Central, solution na bandaki konuka ya koyo, yeah. Bravo Plata, yeah. Nakacha Congo Central, solution na bandaki konuka ya koyo, yeah. Mama Simba, moi si ya Papa Paul. Voilà, tombola, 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 tombola. Yo que locoyo. Oboy bravo plan, sala mokina yo. Allez, kende miska mikauka, kende. Ikulu diet, des sorts. Saki dikipe. Bravo plan teye, kipe saison sepela na yo. Bravo plan teye, kipe saison sepela na yo. Ezala bakoko, ezala batata, baso sepela na yo. Ezala mama, ezala bana, tozo sepela na yo. Onde kuna tsaki kembete na uti bravo plat na bikini hémorroïde na komo ni atamikano zembo sili malam eza moment auto ko ba leçon to ko solo la ma misala pe bakamba ba plante moment bo za la kimia bo mataba volume c'est que na ko tanga ba message nyonso bo komela ngai décortiquer yango. Mais avant tout, pendant l'émission, na biso na kosenga na réalisation kuna na régie finale, bache la biso misala oyo to kusana bravo plant bakisi biloko to kusala wana comme ça ngana kozonga po tena pesa penza makam. Allez, tragédie bazabidi so tous après l'axa bande ko batala ba invention ba biloko to kusala. Produit en poudre, en jus, en pommade, en sirop, en goutte, en thé. Allez, c'est parti. Allez, Bessi Kimpese, Bessi Lukala, Bessi Congo Central, tout bout de la Timoko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas. Centre Bravo Plante, ayeli susu na kati ya boma, pona binoba na boma, bomi tungisa lisusu pona oitali traitement traditionnel. Centre Bravo Plante à votre service. Osana commune ya Kalamu, ya Nzadi, ya Kabondo, solution na bino et monani. Les naturopathes Dr Jonas Ntumbu na kati ya boma.
bino bozali na Fischer, Rond-Point, Tumbi, Sekambote, bana ya Soxo, bana ya Ferme, ya Dinalo, bino bana ya Materne, Meselabe, pe bino nyonso ya Nzinga, Centre Bravo Plante na kati ya Boma. Bomi tongisa te, pote, les naturopathes, azali na service na bino. Tozali ko traiter 33 maladies à base ya 119 plantes médicinales. Dans Centre Bravo Plante, una lobiko ezali kaka na à base ya 119 plantes médicinales. Na oyetali traitement pe prévention. Dans Centre Bravo Plante, bakisi nyonso ezali na dosage nango. Sokoyi na Centre Bravo Plante, en tout cas kozala décidé, okozwa mbala moko lobiko kaka na bakisi oyo et salami nanzela banzete kisi lokola kamasongo ils ont traité hémorroïdes infection nanzela masuba estomac na ba douleur musculaire pomade de vedila ezosalisa maladie ya peau mpese kwakara tope makwanza pe lisusu ba filaire tozali na huile sukula ils ont traité sinusite tozana poudre nsukumicine ezali ko traité éjaculation précoce kozanga appétit hémorroïdes tozali sous na tikitala ezali ko prévenir tension douleur articulaire benaba glycémie pomade nkindangolo ils ont traité par douleur articulaire musculaire fièvre pe brûlure poudre ntanini ezali pour la prévention pe traitement ya cancer na glycémie tozali sous na poudre wandianga ezali pour la prévention pe traitement ya gastrite tozali sous na biocongo ils ont traité diarrhée gastro-intestinale, douleur musculaire, tozali sous na bioconda, ezosalisa, asthme, angine, douleur, rhumatisme, infection respiratoire, poudre ntiwameno, ezosalisa, carie dentaire, et bana ya Fischer, ya Dumbi, Rond-Point, Sekambote, bana ya Soxo, bana ya Ferme, bino bana ya Meselabe, pe bino nyonso ya Nzinga, eloko nini ezotungisa bino. Centre Bravo Plante aye na kati ya Boma pona kopesa traitement pe prévention na oyetali santé na bino. Papa, maman, eloko nini ezotungisa yo. Stérilité, kozanga mabota, prostate, faiblesse sexuelle, sinusite, ba infection urinaire, yakambango no Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali kosalisa 33 maladies à base de 119 plantes médicinales. Solution de yangoyo pona kozwa Centre Bravo Plante na Boma. Ya bataba mama bouti kolanda misala wana ya grave. Je sais que batuma mingi bazusa na domaine ya mabanzete. Est-ce que ba litier? C'est pas zo ko inventer. Moi mutu wa cheka mo ba milangi moko buika ka chi wana. Et ça na litier. Vous avez oyo et ça les na ba norme naturopathique. Ba norme. Ils ont la dose. Ils ont la quantité moko normale. Ils allaient salimi na ba étude na mutu ya mayele. Le salimi bi salé la tête papa kelele. De salimi na ba norme, c'est que batuma mingi onzamba salisi ba juli baku ya ko utiliser biloko na biso ba vivre pe misala wana ba bien fait à Bravo Plante. Donc yon de kozo obé nzoto yo salo pasi ozo ko yoka pasi na nzoto ozana chance na yo ya kokuta na naturopathe. Centre na biso eza sur avenue Bandalungwa numéro 76 na quartier Tadi na Wenzangienge na Miselabe. Numéro de téléphone au bâtiment. Numéro à Bravo Plante yango. Suggestion, question. Numéro. Voilà. Alors bataba maman lelo eza mukolo kozwaka ba analyse. Tolungi to analyser na décortiquer ba message oyo bino bokomeli ngai. Komeli ba message belé. Ba message nyonso bokomeli na tanga yango. Même après l'émission, je lis tout ce que vous m'écrivez. Je lis tout ça. Naya malam, naya félicitations, naya mabé, naya critique, tout ça n'a pas temps. Oyo ba conseil, na ko zo ba conseil, na ko yoka. Batata ba maman, soki ezalaki kaka d'une manière commerciale. D'une manière commerciale, mais tu ko pesa bino ba prévention té.
topesa bino matei te tozaka wana tobandi makelele biso toza danger tosalisaka boye esili mais eza parmi ba recommandation ya ba naturopathe, c'est-à-dire place naturopathe azali il faut veiller pe ateya donc naza pasteur ya santé oka moi basala nzaba pe bisilo bengisa naturopathe ofele apesela bino bandimi na bino ba conseil bozo comprendre makambo osala te c'est besoin bozo yebate le monde évolue comment to komi wapi donc ça dit pona mutu mwindu ba cycle to lali to lamuki ezala ngo normal to zo kufa to zo bela tout ça mutu mwindu amona ngo normal yazo calculer que après 10 ans tous allons qui 1000 personnes à Boma après 20 ans comme il faut tout dans la cimetière il faut tout bongisa ba école mususu il faut tout bongisa bandako mususu il faut tout bongisa ba bureau mususu voir même ba koteka ba lupango na ba terrain vide kuna bazo prévoir wenzete bazo prévoir place à balete bazo prévoir bureau ya quartier té bazo prévoir bureau communalité bazo prévoir place ba kotia cabine à courant té bazo prévoir place ba kotia tank à régie des eaux té bazo prévoir té. C'est-à-dire, tout le monde a la difficulté à côté à l'avenir. Yeponaye, kaka o ezo côté à la na minute wana. Ce qui a ezo ko zo solution na moment wana, azape na besoin ba intérêt ba ninga te kaka yemuku. Tout ce que tu dis à la télé, ozo mona te que ozo ko bebi sa marché yo moko. Ba tout temps bazo maté yo na ba ko luka yo li soute. Mais na so ba ko luka nga soute. To qu'est-ce que mboka mususu? L'essentiel batu bazwa information parce que makambu ya santé lelo soki batu bakomi ko sambela mingi pour la santé zo kosimba te pour la misala ezate na mboko e batu baloba kanisi ete soki to sambeli mingi makambu ko changer santé na biso ko changer payer ko bonga parce que to sambeli mingi ozomona ça c'est une faute grave pays nini oyo ebonga pona mapa pona ba prière lelo coronavirus mundele apesi na ba scientifique ba luka kisi bakena ba prière te même na kati ya Rome place Papa azali bazo sala ba scientifique ba sala ba vaccin yo mutu mwinu na makamba coronavirus suba lobi sokola maboko sokoli maboko chakashine o chekashine yo moko yo mutu mwinu par rapport ya pandémie coronavirus eloko nini yo kanisi na makamba nini yo ko sala wa non, Mikolo flèche mati. Binosu boy, Mikolo flèche mati. Ah, il fallait qu'on ça qu'on fasse un mot de Binosu fait un mot de. Est-ce qu'on ne devait pas mettre notre programme africain? C'est ça la difficulté des Africains. Difficulté africaine en c'est la science qui développe le pays. C'est le travail, pas la prière. Les lo oyo batu bazali ko lia bilialia. Bazali ko melabi mela. Mais bazo se permettre ba kende pa ya nzambe asali saba sans pourtant tenir compte ya bilia le rabi melame sikota nzambe bazo sala te mais to biso peto beta tolo na tolo to sala ba prière ba jeune est-ce que mbeve wala si réellement boza ba sali na nzambe ya solo pourquoi milimo na mino e mona ka ba danger wana te bangunza pani ba mona ka biloko wana te osomona donc batata ba maman lelo ezaka journée ya analyse parce que le vendredi to kozala susu na nzete musu to yekola mais na osala évaluation na ba message obo koma wana tanga kyango nyonso na zoko sala ba évaluation na ngai yawa na ba analyse na ngai na ko fongola bino cerveau pourquoi to zoko se battre pourquoi na émission santé pour tous to zoko privilégier enseignement to zoko privilégier litière pour quel intérêt pour na intérêt na yo. Bravo plan ko bimisa ba moyen pour l'intérêt na yo. So ezaki pour l'intérêt na yo te meto bani ya kukumbisa wa ne to mona ba bana ba leki ba ko leka na télévision wa voilà. Donc batata ba maman ndenge na ebisaki bino la fois passée ngala kutana ngina Lucifer solo la kina Lucifer to so ki tamulai na posa ki e ba question belé. Si vous voulez voir la vidéo, on a tout sur l'analyse. Ayamba qui ngaï.
Lucifer a yebisingai sur le problème des Africains. Pasi na bango, kobela na bango. Ngai Lucifer nazana makambo wana te. Boluka ngai kuna te. Lucifer tozalaki ni apesa accordo nga entretien. Tozalaki na Satan le diable na posaki ba problématique yo okobelisa batu. Batu bakobela yo kolukisa bango malade. Basi bazoko bota te. Yo Lucifer nozuluka biloko wa. Yo Satan le diable. Ozo zalaka grand frère no Lucifer. Ayebisi ngai problème ya yebi yango. Yo yebi makambo ndenge nini. Ayebisi nga clairement Satan le diable bi. Na makambo ya kobonga ya batu mwindu. Pasi na bino kozanga misala tout ça. Ngai Satan le diable na zakuna te. Na kanga bino te, na loka bino te. Bino moko kaka boko tukisa mboka na bino, bozo ko teka mboka na bino, bozo ko négliger mboka na bino, bolingi mboka na bino te. Ngai Satan le diable na zakuna te. Na kutani na Jésus Christ, na poser ba problématique. Mais yo bato tshele ko kufela na kula kuna makila no tangi pona bango, mais tozo mona ba effet makila te. Bato bako bela kuna, bato bako kufa bako sekwa te. Bato bako sekwa te. Yaka pe ozoko yati albio. Bango moko na makambo na bino ya Afrique ngai kutu kuna na zakuna te. Bino moko bobebi simboka na bino. Boboka basashira ba terrasse. Bozoko kire ba terrasse te. Bozoko bwaka ba milangi na mai tout ça. Siko ngai Jésus na salani. Bozoli ba mayonnaise ba mantere. Ngai Jésus na salani. Ngamna tsembo manzoto na bino. Na longwe wana. Ngamoko inde tie pa ya mpungu tulendo wa. Amona kinzambe wa. Mais yo batio sala kuna toko souffrir ba benga yo tongo ba bengo moyi ozo ko réagir te ozo kipe biso kutute habi ko bino moko nde bolu ça dit na problème ya pasi na biso na Congo ezaka ka biso moko faut résoudre. Satan le diable était Jésus Christ biso moko tozo conscience na responsabilité surtout za la kabo pasi na biso ko silati tozo la kabo yango wana batete na ba maman. Tant que tu pesa ba makambo ya santé, il faut vraiment bo fongola mboma misu et bo tia makambo yo en application. Ngai musala na ngai ezali ko sala ba recherche, ko luka ba voisin moyen ko trouver ba remède na ba malade, pe ko luka ba biloko oyo ko salisa bato. Alors sabino recherche mo na sala ki partant d'ici à Boma, tu places na kendaki wana et pesa biso ba 700 km. Allez, partant de Kimpesi, tu places na Kendaki wana auto ni total à Sikoy. Et pesi biso ba 350 km. Voilà. Donc, na Kendaki koluka mai oyo fait renforcer biso mikuwa. Mais mai wana to komone lango wapi na grotte. Je ne sais pas ce qui a besoin na ba grotte. Na yebiti. Mais ba grotte nakendaki na grotte kotala mai oyo ezake même obukani omeli mai wana mikuwa ezongi bato bakoyoka mikuwa pasi soki bameli mai wana bayoki bien na déplacer na équipe na ngai na koma tina ba grotte wana na ina lakisa bino mpona kotala grandeur ya musala na kosala ba recherche na kosala kawana pour kolakisa ke oyo wana tocha makelele nansumu aza bebe akoki komeka kutu ata mokete na oya kocha commentaire après tragédie bazabidi lakisa biso ba activité ne tokendaki na grotte kosala ba recherche ya eau minéraux na oya kochela ngo ba commentaire après pour lelo bazo kosa biso na ba eau minéraux ya milangi ezanga tina ezanga sens minéraux moko na kati bazui ma ya régie des eaux bache yango yo pe régie des eaux okotengela kabiso maya milangi tozo banga ko commander milangi to ndengini les mêmes mai na yo ba voisin ba tiango na milangi ba ko voamela yango yo moko régie des eaux sale lote kaka ba facture na banda kwa bato mais yo moko teka mai te ndenge bandeko ba ko sala na ko teka mai na yo bazui ba kasha bie ba che alors au minéraux na lingina la sabino naturel na kati libanga oyo fait salisa bato meli obongi est-ce que Mitterrand zoko yo ngai pona atiela ngai grotte. Jonathan, comment? Ça va? Botalana, c'est parti. Allez, Bessi Kimpese, Bessi Lukala, Bessi Congo Central, tout bout de la Timoko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo.
Dr Jonas Tsungu na Congo. Dr Jonas Tsungu. La Bible dit, par manque de connaissances, mon peuple périt. Nalingala balobi, kozanga boyebi, ezali liwa na moteka siliwa ya mobimba. Bande konanga osengo, bino bato na bokono. Je suis bien que va. Secret yango. Kaluzi kunzeka ni sakwa mikolo Dr. Maya Grot. Oyo yanga muko. Ifeti kusa kuseka ni saka kadinge wa longo kasalu. Kaluzi kunzeka ni sakwa luza sosa kweno, lukopa. Lukopa sa sanzal, sa tsukam. Mais kuwezo zbuka na kaye. Aw. Leçon. Donc ndenge za boy soko somela mai yoyo ata obambani likolo nzete de 30 mètres. Kuwa ezongi normal au minéral bancetre nzamba tika miracle mungu miracle yango. Lumwe. Boko pila mino lezo. Yasolo. Kisi yango. Sali tango libanga zo kuya place zo kuela libanga ezo bimasu libanga. Au minéral. Voilà, maman, je crois que monde déjà des naturopathes abetaki moi tout. Ça veut dire toujours grandeur ya nature. Ça veut dire bon négliger nature. Le monde miracle. Ça dit nzamba ça bilo gaya. Nous mona mabanga banini les choses na kati ya grotte bomona ni mamolekeli. Tu tala ko visiter ba mai pour faire pesa médicament. Pour faire pesa médicament moninga prendre na chapeau pena ya faux. Kwa ça na kanda bani bozo bebisa nature. Ça na méchant bokati banzete bozo mona wana banzete bozo kata banini. Ça dit oui babe nzamba fort. Nzamba fort. C'est la bora kinda tayumuko. Ni mutu mombe bicha place ba miracle. Bosa tabu. Sata boye bandi mayo. Tala miracle nzambe. O ngana ndimaka. Ah, ikulu diet. Umoya ngo. Ali bajja wanu mwene. Muntu akilengela kasuta maza matadi. Tunwa maza matadi. Pasi mavimbi makala mambote mambo moti. Maza wana mamuta. Bikata yuvula mpe bao ba mfumu za ntoto. Gweba zaidi maza matadi. Ba mbuta za baba kale mosadilanga. Tuvama na bele mo. Suna za leso kita. Yoko to moni pe oyo to yaki po avato ko taper na grotte za ba kongu fu pe ma permission ba nini. Fuma sana autoriser biso to ko ta cede mo ba za liboso. Ebo moni ka stadi. Muta mundu kambote ka. Ya kambote ta. Uvana nkumbo ko ye kyabata to. Bon, mono nkumbo ya mono yo ya Kikongo banzaili libeni. Ye nkumbo ya mono makiese ngina mao. Mais yoyo bakumbokelelanga bonso ya la jeunesse mais c'est foule. Mais c'est foule kyabata to. Tuna kufata dia kanka de lukwakwa. Lukwakwa nkia groupement. En tout cas tuna mu groupement ya Mbemba. Mbemba. Je crois beto mono ndongele mama minti maza mo matadi to ndongele mo fana mabimba. Kisele kombe beno. Welu zaidi historique ya maza mavai kidi mutadi. Welu zaidi historique. Bon, ingeta yetu na tuzaidi lusansu kadi yo babokelele fo historique. Voilà. Lusansu yetu tuzevo zimbuta zetu batusisi la maza matadi imomo tunwanga mpasivo mutoma vana kibeni mavimpi mangolo munani. Ndemela maza mo bambuta weba kulutela. Bon, bambuta batutela mu maza mo mutunwanga mo mutanguza onso no mpasivo matupana nga mavimpi mangote muniki. Quelle expérience ile nakala ya kubulunuanga maza matadi bolu monanga ni en tout cas ni tufitiyo mona mtanguza onso no wa utamunwa ni tufitikala tu ya vevoka ataki saluki ngolo sadidi en tout cas ni tufitiyo mona kana yaki 2 hectares zotu mwene za bilanga do zabene zabeto zi namudia maza matadi ni tungolo za sala hectares za nene ingeta tusala ngampe bilanga mpe mumoko muntanguza nkakame wa kibeni sadidi nda sala mpe de 70 mètres sur 50 ni tungolo ni tukina kaka ya na yaki ya confirmer bantu betakutulanda ke maza matadi mitavana ni tungolo ingeta ntomedi do tula kibeni nle koko tunwanga kibeni maza matadi mpasivoni tuzatoma kalanga zana yaki yengolo kibeni katula bimbevo byankaka champova yenda kala yako kwa bantu bita négliger médecine traditionnelle bita zenga mpe minti kizenga dimbelo kutazia kwa mimavata manga chama longi ndako mavana en tout cas mvene kaka malongi vo tuvutuka muna kinkulu
byobe bambuta zito basadi dingi tuyambula mpe bebe sazimfinda kadi gunu zimfinda izo zitavana vonza vomvula kazitanoka sikididiko donc zitakutuvana daka kimbefu kyankaka tubika zenga minti zengi kizengi pasivo twakala mpe kibeni mvulu za yingi ese tunayavana nature mbote tuvana fiti nature mbote antuka tutomeni kuba ya jeleka kibeni matiti mbote ki jambote kieno matiti Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbo azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami Loboko na cabinet du naturopathe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbo azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza mais tato aza marike nini bapel manke zebela ba jevuli singa ba jevuli numéro osoki to bengi to zwaka yo moko oui faut zwanga moko numéro ne wala ndeko na ngai 70 na soko so bengi Ntsumbo mala moko ya numéro Bravo Plante. OK, bonsoir docteur, nazolanda yo na mbangu vraiment naza na difficulté na niveau libumu. Comment la Bravo Plante lobby na 8h à 12h ko liate comme la maïté na fiuma. Kama mbongo to bango na télévision de sur instruction ya mikanda ya sikato ko sale la mikolo yo. Bonsoir docteur, je vous suis 5 sur 5 au numéro ya centre. Oui, numéro ya centre. Bravo Plante. Oh là. Allô. Akina ya vérifier. Ils a direct. Moi on lit ce quitter. Ba question ba suggestion les deux analyse. Dans ça analyse ko benga na yo, tout ça analyse na biso. Tingo ngana yo ko awa wana kena ngai. Bataba mama bo uti ko mona mai ya grotte. Na uta usala ba analyse wana uta na mboka musika ba 300 quelques de kilomètres. Administration Mitterrand au bungi sanga pe administration bandeko ba mona pene na koteki na grotte. Ena ko luka mai wana. Dr Zomi tungisana biso pamba. Tozomi tungisana biso pamba komela boye kozongisa boye. Donc tomi biso pamba. Mai ya grotte est très efficace na renforcement des os. Eau minérale pena yango wana oya solo solo. Lelo ba mbrouye biso penda ba biso ba africain, ba milangi moko boyo eau minérale ata bino moko batata na ba mama. Tout ça peut sérieux non? Mutu moko peso za courage te alandela ke o. Mai eau minérale bocheni ba zui ka mai na biso pena oya régie des eaux, ba zui ba tamiser yango, ba filtrer yango et puis ba tina milangi. Et comme vous avez dit, eza mabe. Neti ya biso ya bango eza bien. Mais oyo kaka ba traiter kaka na régie des eaux. Est-ce que régie des eaux ba mesure té? Parce que ça biso eau minérale. Eau minérale ba minérale eza kuna. Ba kosipe ba mine kingana. Mai yango wana eau minérale bimina libanga. Boluka mai ya grotte wana. Na sala campagne monene pona ko sensibiliser ngamungo na kota na grotte wana. Eza grotte eza plus de 2000 km Dr Lemba Maiwana. So ngale na chango na milana iteke la bino boko bude eza salite eza dosete. Moni makambo na bino na pesa ngakanda. Boni ngo. Ngona pesa boke luka na bino maya. Bonga so chango na milangi. Boko na bino ko somba te. Boko bude ye nani il n'y a pas de réglementation de kingandi tout ça. Yango wana. Ngamoko na kena tala grotte wa. Voilà. Merci beaucoup Mitterrand. Bandeko ba kolandawa Tsumu n'est pas n'importe qui au vandika ou la muki wana oh Tsumu non Tsumu aza chercheur aza savant akochaka ba moyen na ba recherche zateke o lokola ba lobake zwa ba kasa boye tokisa ale yo kokomi kumsa wana o ngai na inspecteur ngana zabo non
comparer tout le monde, mais comparer tu n'as même jamais bimisa na nous même un franc pour la recherche. Même un franc ça la yangote. Quand on voit biso pa koko yangwana, mais biso to ko bimisa ba moyen pour na ko sala ba recherche. Ko longa kimpese to ko na gré to na 350 km. Na jupilanga wana tout ça qui to consommer combien de litres dans des bas 120 litres. Nzela pe amabe, mais à la recherche au minéral. Na yebi ba résultat on a pe na yebi sa ba konza mboka pour que ba exploiter grotte wana rien que na eau minérale wana mais tala congolais na zo amamna légèreté ba ko kosa ye o de kingani est-ce que ça minéral réellement mais bato mboka wana ba ko témoigner bango so ba meli maya libanga wana nzoto za passe ta sali bilanga ndenge na za bien. Maître Jean-Claude Malonda, le conseiller juridique naturopathe yoka makam kabina Maître Kassa bavoka compétent bazakuna yoka makamuna ko loba. Voilà batala ba mama tozo kene malembe pona ko talisa bino ete makamuto ko sala naturopathe moyen moko ya ko sungela naturopathe ezali ya ko belela na Bravo Plante ofuta bambongo na yo po e ko sunga pe na misala mosusu po so na senge mbongo boko pesa te bino boka bakati to ya mande kuna lelo pe na benga na yo allo. Benga na yo lelo eza mukula masolo makamuna ko loba na analyser makamuna nga wawa nazo analyser yo pe ozana ba makamuna yo opesi pifo tozo solola wana. Bonsoir docteur, je vous suis à partir en Bango. Félicitations. Quoi encore il dit biso na boma ba grotte ezate o mais ba biso côté ya péage ba mabanga eza kuna eza na grotte te. Mabanga na mona kana nzela mantere na grotte te. Mitera yo kena bambata mbengi na mbaka nkosi ba grotte ezate kuna. Ah, maintenant on fait quoi? Soit la tchébi na milangi boko somba, andimite boko somba bobe anga eza bino boko mindeleti. Bonsoir docteur, je fais partie de Saïko, j'aime votre émission. Maman Clarisse Poba. Yo liaga dani cœur de BT. Yo to tout bela ki jour wana. Merci pour la sincérité. Bonsoir docteur, je vous suis 5 sur 5 à partir de Saïko. Merci beaucoup. Maman Tantine Yango. Félicitations docteur na Mateo zaliko pesa tikanza pambola yo bon. Na moni ba félicitations eza combien? Félicitations, félicitations, félicitations. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh non, bah félicitations. Merci beaucoup, bato ba pesi ba félicitations. Voilà. Donc, batata ba maman. Moi miki autokozwaka na ba traitement wana yango to shiraka pour na tout le département recherche, tout le département fabrication, puis tout na maintenance, il y a centre Bravo Plante. Miki wana to kozwaka wana to sakanela ka yango te, to kochaka ndamu na recherche. Ndambu na gestion ya quotidien ya centre ndambu na fabrication. C'est comme ça au monique toko kwenika malé ndenge wana so tozalaki na l'état moko sérieux mais ba ko senga ba moyen kuna ba financer biso pe ale to sali pe makamoto ko sa to exploiter pe science o to yekusi pe baninga mais par quel moyen to sala mamana bato mwindu ba ko respecter makamuna bango mokote. Donc yo ndeko zali ko bela nzo tuze kutungisa yo. Je sais que o melija pe moi mingi e ko simbate na umelaka mingi na boma te pona na centre na Matadi na Kimpese na Mbanzangungu na Kinshasa et puis na ko contrôler ba centre na biso na France wana na Belgique pe na Canada. C'est-à-dire na komi na charge mingi mais stango au moins na télévision beta tour comme na Bravo Plante au moins na nga tout solo sinon on va futa ba transport muku izaka na centre que lever tout ça ti après 10 jours 15 jours et des semaines na yete mais mikolo na za na boma na lingi penza ke batu nyonso bakoma na Bravo Plante to kuta na to solo la to tani to kosala sozo perdre temps na yo na yebisa ki bino biloko ebele awawa. Il y a des maladies et ko za solution na kisi mais il y a des maladies qui ça ko résoudre yango te liniki moi il faut les gars par mécanisme naturel. Est-ce que beaucoup comprendre cerveau nsumne ya kolingela ba mama na yo wa donc batata na ba mama tozana pasi soki makambu oyo ya kolia to changer yango te pasi na biso ko sila te boko ko même na uta boko ko même na 100,000 églises yeso ko sala te nzamba ko sala te même oyoki boya pa na ngai diable na kanda ko nga akosala te parce que makambo to ko vivre awa ezali ba conséquences ya ko négliger coutume to négliger coutume
to négliger ancestralité, to commis maintenant la chimie, voilà la conséquence de mon awa. Et le passé koti, to kati banzete, chaleur emati, bambo les obétali sous-souté, to soukoye bate, biloko to kolona, eko bongate, to kosuka wapi, siko ekomi kaka, il fallait ko sambe la mingi, nzambe asala, pays nini e bonga na mokilo na ba prière. Même bana Israël, nzambe tanga bilisi bango na Egypte, c'est le bino botanga, ba mitera ba ibi ma Bible wana. Nzamba ko pesa ngombe lo akolia na sina iwana titi ngaba na koma na sina iwana mais il y avait un moment nzamba yebisa ki bango fo basala jusqu'aujourd'hui na Israël biso to koma ki wana ba ko sala ba jardin ba ko sala ba no mezali bota na nzamba pourquoi nzamba konyo kitsa biloko te c'est dans le travail, c'est pas dans la prière qu'on a développé le pays. Dieu venait bénir mais le grand problème c'est le travail, c'est les recherches. Jusqu'aujourd'hui, pour passer la tronçon kilomètre 8 jusqu'à la ville, il fallait pas que Luka va prisonnier na Chine ba ya ko salam salawa. Mais ba petit na biso pas ko sisa na ba université propre ya boma. Faut pas la ba contre maître ba prisonnier chinois. Ça c'est quoi ça? Ils ont un sens. Ils ont un sens. Et nous commençons à ba mitera ba ya ko longola bango ba ko za ba indien, ba mitera ba komi ba stagiaire ba indien, beaucoup banga wana. Ça c'est très grave. Jonathan Singh wana bakoza la pe wana akosuba yebisa kene kosala na France 24 azoba wana chaîne mondele mais non oza cameraman pourquoi oza na complexe donc batata ba maman ndenge to changer makambo ya kolia pasi na biso kosila ndenge vie na ngai de ngenda lobaki bolingo mibeko misala soki bokwesi yango pasi na bene kosila ndenge vie na nga onda lobaki wana tika solo etika la solo soki bosaleli kaka lukuta ezala na mboka ezala na ba église ezala na ba famille ezala na ba justice na bino soki bocheka lukuta liboso pasi na bino kosila te donc voilà eza toza na ba réglementation au photolanda donc tango na kopesa leso fukola le Bravo Plante ezali centre na yo centre na ye wana kuna il faut qu'on pèse sa confiance na eloko ndeko na yo asali. Et c'est la boutique ya ndeko na pèse sa confiance. Faut qu'on pèse sa confiance na kota la Sara TV. Yo bando vanda ki novela, action tout ça. Mais tala Sara TV o ya ndeko na asali. Ozomo, faut que rappeler na moi certain panafricanisme wana. Landa be ba dit ba RCB chaîne partenaire na ngai wana. Landa RCB. Landa ngo yo bando taki France 24 ikadiga. Non. Yo kasi France 24 po aya ko makama interne. Si c'est pas acrobatie ni fasal. Mais kuna ndeko yokela ke ngunga me wasuka ebe ulila wapi na seka mbote poto linyo kweya mukoloni TV senya koloba biloko. Fulanda ngunga. Fulanda Sara TV. Ozomo. Boyo zozo mi pesa wana novelas ko laksa pena ke dumbe komi na potopoto. Mitena pesa kata na makambo. Joua ngana ko filmer mutasala exida. Bo TV 5 ezalaki wana. Voilà. Donc, il faut to lingana. To linga makambo to ko sala. Linga Bravo Plante. Linga naturopathe. Sepela makambo to ko sala. Sepela misala to ko sala wana. Exploiter yango, vivre yango. C'est très important. Kozotana yo biloko ezaka na dose te. Mais banda ko ezana dose te. Yo nini si osala ko ezana dose. Pour ça pena maplome ningo loba wana. C'est le premier ministre lobby. Cette fois-ci, on va le ministre en fonction de la compétence, en fonction de l'expérience, en fonction de la moralité et en fonction de la probité. On a l'université Charles de Gaulle en France. Niet. Compétence, expérience, moralité, probité, critères. Beaucoup de choses que vous avez dit, beaucoup de choses. Donc, peut-être que maman, ce qui biso to sali effort te lelo, bana oyo bakoya ko remplacer biso oyo to ba mort vivant to ko boko la wana. Na bana nsu, na bana ya Mitterrand, na bana tragédie, na bana Jean-Claude Malonda conseiller juridique ya naturopathe. Bakozala bazana bango bato malunga te bakokufa bango. Bakokufa ndeti basoso nde bazandenge wana. Et tant qu'on va se rendre compte que bisonde ba papa mutoko tsaki bango na mbruema na bilialia bimela mela bande konanga bana wana bako benga biso bazoba sauf ngana ko benga mazoba te parce que ba vidéo na tchaka na internet na zo bomba yango Sara TV zo ko bomba bako batte ba para ya bazoba bazalaka na bomba na Congo Central na Afrique kasi nsumba banangi za ko telemela makambo wana
de ce qui va changer te passer na bino. Voilà, batana ma maman, tozwana no moi, qui est là comme keto paiement, pour tozwa deuxième vague à vidéo na biso to hotel awa, yango pe to kabanela. Allez, totia au kata banzete, merveille to samba pe sampif. Mitera meng. Cabinet du naturopathe, Dr Jonas Otsumbu, par le biais du centre Bravo Plante, a une sous pour sensibiliser la population qui pésoise vers Congo central Mobimba pour améliorer la santé na biso, totika kokata banzete et to utiliser ba épices naturelles na kati bilei na biso pour renforcer la santé na biso. L'évangéliste Paul Polo. Tango ekoki tofungola matoi. Population qui pésoise pe à Congo central. Toyokamate ya naturopathe Dr Jonas Otsumbu azali kote ya biso. Totika kokata banzete na kati ya mboka po yango ezo contribuer na santé ya libota. Toyeba nini tokoki kolia na o tokoki kolia te po yango ezo provoquer ba maladie ebele. Totia matoi na malako yango. Tout est en bon misala pour te renforcer santé na biso. Ingénieur Landry, Sidou Maria. Le naturopathe Dr Jonas Otsumbu mwana Congo aye lisusu côté ya biso. Moto aboyaka conseil aza lokola moto azaki biso. Réchauffement climatique, érosion. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Otsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye imalamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami Loboko na cabinet du naturopathe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante. Voilà, batana ma maman, bouti wala na nzembo bolandi communiqué, naturopathe azali na bon. Nzoto zo tungisa yo nzoto za malamu te, comment na centre Bravo Plante ko dans naturopathe, ozo ba makambo na yo wana esala pena esiro makasi. Donc nazawa mwana bon. Bande kuma mingi ba meki direct qu'est-ce qu'il y a solo et ça pena ya solo Tsumbu azali na boma. Comme tungisa te ba message tout le monde eza ebele ya félicitations. Félicitations na kotanga na ndako. Merci beaucoup na bino beaucoup féliciter ngai. Nzoto zo tungisa yo, nzoto za malade. Omeli pe moi mingi mais kaso naturopathe. Chance oza na ngo osala bakisi par rapport ya problème na yo ndenge ko tungisa yo. Donc Tsumbu azali n'importe qui tu pena parmi ban tout mitango na Congo central. Parmi ban tout mitango. Que opena même vient nkulu ki nenga zande wana ayebi ken Tsumbu azan tout mitango. Ba konja mboka ba yebi pena Tsumbu aza pena parmi bato ya normal. Awa msusu mona ba polémique msusu bana mikina usala ya moté par rapport ya écart ezali entre ngai na baleki. En même temps aza susu vice-président national ya ba traditionnel. Bon, osa polémique na bana mikine ngini. Baleki faut que tu ba poussa pas ya mokola protéger bango par ba voie administrative, politique, diplomatique. C'est comme ça na ten Tsumbu aza pe diplomate. Parce que je suis membre au conseil exécutif des naturopathes dans Londres. Sinon, ce coronavirus TD na kendaka poto 3 fois par année. Voilà. Très bien. Tobosuki sa awa batatra mama tangu na rezo beta mbela awa totia kokata banzete tolona banzete tout ça. Batu ba komona yango likambu ya pamba mais yo zo exploiter banzete. Oh yo kata kawana tout ça non.
na 2016 na somba Bravo Plante somba 15 hectares malike bomona comment na lansaka misala ya banzete ça na lona kapena banzete jeté on met des moyens pour na kolona banzete et toujours ko prévoir sur ko somba encore 25 hectares kaka na bambo mike mike toujours awana tout senga wana tout botala nenge misala e ko salema na concession à Bravo Plante, c'est-à-dire na zampenda na zoko exploiter banzete na zolo na pe banzete na somi mabele na tie batu ba ko sala kuna ils sont payés par centre Bravo Plante et ba ko lona banzete na ba normes agronomiques boko sepela makasi botela vidéo oyo kasi ngana oyebisa bino kaka botse okata banzete bozongela biloko bakoko batika bozongela biloko naturel pe bopesa confiance na naturopathe bolinga Bravo Plante misala ezali toujours au koba na centre Bravo Plante boma de 8h à 12h mon naturopathe ozo traitement na yo makamba mabota makamba prostate makamba infection makamba gastrite makamba tension makamba carie dentaire makamba sinusite beta tourne na Bravo Plante kutana na naturopathe yebango bien que na ça na travailler na ba temps na ba jour na kozala awa après 10 jours 15 jours na voyager mais na moment ozo ko yo na za awa yonde omilengel je sais que totala Mitterrand tozala d'accord zela mokonanga bandeko bamona plantation Bravo Plante ndenge toloni banzete place bokoyebela ke wana makelele oyo kuna makelele minsumbu yende akoyeba makambo oyo yakosala ayebi makambo akosala wana pe aza responsable ya munene parmi bantu mitamba tokokutana tout juste après Mitterrand menga plantation. Ensemble cette journée internationale de l'arbre, car l'arbre nous va droit à la vie. Célébrons cette journée ensemble avec Centre Bravo Plante. Pour la journée internationale et c'est le colonne et celle que 5884 personnes et sous ce balobi, botika ko détruire la forêt, botika ko détruire banzete pour la protéger l'environnement, pour la santé na biso, et pour la climat ya malamu et pour la régime alimentaire ya malamu. Journée internationale célébrée chaque 5 décembre, journée célébrée pour l'anzete. Des amis ko songa biso l'espoir. Alors, pour célébrer 5 décembre, journée internationale de l'arbre. Pour célébrer ensemble dans le centre Bravo Plante. Comme bien dit, Mbukaonto Zayan Bimba Yeti Kembela Nti, le Midi, la centre Bravo Plante, Babate les 6000 plantes Nakala Kunukwa. Journée Kiaki, dans le 5 décembre, journée qui a Salama Moudambianti. Vraiment, mon toaboye, ami Pessi, corps et âme, on a voté un bon abambo qui est belé, la province n'a vu son Congo central. Sensibilisation porte à porte, déjà 40 cm. On a 40 cm. 30 cm. Ndako na tinga kokote ya Dr. Jonas. Ah, tu as la concession ya Dr. Jonas. Concession ya Dr. Jonas. Okolo bana Dr. Jonas ni pour initiative azuya olona banzete na propre fond, ba propre fond na yepe propre fond na. En tout cas, initiative oyo Dr. Zuya olona banzete déjà tanga zo sala boye ye d'abord nzete ezana eloko moko boye, eza eloko valeur. Eza eloko moko boye et puis ça déjà eloko moko boye na mboka. Tango banzete ezate déjà ezala rabinte. Mais Dr. tango azu initiative olona ka banzete oyo. Bon, toko senga kaka na ba initiative oyo ezaki ba soutenir bato pona ba to alona banzete oyo teli mambo ya banzete ba société moko boya ndingwana toko sepela makasi na ba
agence ba marque wana comme ça ba soutenir Dr Jonas ça super ma casse sous ndinga zu déjà pas oya rolonja banzete ba pc sous force comme ça a continuer rolona banzete pour concession ozomona oyo eza munene makasi do nyonso banzete ozomona sera banzete tout wana nyonso ozomona wana ti e matili kolobo nyo tina suka kuna do tina se nyonso ya Dr Jonas donc oza début déjà abandi banzete mais ti azo marchaka nango dabike nzamba kosunga ye tant susu bato ba kopuyeye initiative oyo kende liboso po sala quand même bien. Message nous lancé par Bakonzi oyo bazolanda yo pour la initiative ya Dr Jonas. En tout cas message kana relancer par Bakonzi pour mutu ba soutenir na eloko déjà oyo azosala. Pas dit que ozoloba mais ozosala eloko te. Dr Jonas ndinga bani initiative Bakonzi mboka na biso. Oyo bazake bazomona ndenge makambo zo marché. Bakonzi bazomona makambo zo marché oyo bakonzi ba balanda makambo oyo Italia banzete. Ba pese la force en tout cas ba soutenir rien batika yemo kopete pour musapimo sur l'ungité ba soutenir rien ba l'ensemble comme ça ba pese sous makasi a continuer sur sala ba biloko. Bonjour papa. Tu connais ba kombo na ngai kombo na ngai Kisolokele Gabriel. Papa Kisolokele Gabriel toza na plantation ya naturopathe comme ine comme ne Dr Jonas Tsu bozo sala musala to boyo betaka to donc to sala musala okolo bani pona ba konjo bazolanda yo na initiative Dr Jonas azui. En tout cas na lobika pona ba konjo initiative o eza bien parce qu'ils ont aidé biso même biso ba paysan pona ko sunga biso pona climat on ninga to na bandité et ko pesa biso pe mo avantage pour ya kolia pe ba safu ba malala ba manga donc moi yango na ka okolo bana okolo bani pona bandeko mususu o bazolanda na bandako. En tout cas balanda na bandako balanda initiative oyo eza bien le oyo nde bakoko na biso na kala bando monde la vie ya bien mais biso to koma kaka vie ya bien koma na ba université OK oyo pe eza université makasi ko ba ingénieur bazokota wa ba agronome bazokota wa et ça la fait moi bien. OK moi en tout cas message à Mokonzi eza kaka ba appuyer Dr Jonas ndenga sesa ba activité oyo pour construire za munene za direct. Kiambote ketu Kiambote papa tulendisa yankumbu yinga nkumbo mi tata wila kiasalu salamu muna lonka muna kisalu silanga bilanga o baba tunakwetu no tuna ku projet ya Bravo Plante ku projet ya Bravo Plante projet yankina ya docteur ya Bravo Plante inga yena projet bonsa ntombokolo ya bisalu kia bisalu bitasalama ku projet ya Bravo Plante bisalu bitasalama kwa ku inkunu aminti mudambu dia ntomo sono ansi eto kia mambule ndivyo kwa bantu bitakulanda munazinzo mu ngindu sozo Dr Jonas kabakidi diambu dia kuna minti ngindu zazi zena za mbote kadi babingi totimona bitizenga minti kondo kolombe vutula minti place ko bazengele donc disongelevo kuna minti zeng tiwo uzengele ufeti vutulwa babinga biti bakusako vuzengele nti feti vutula nti wankaka bote zenga nti katoti vutula ko ku ibebi santi donc katoti tombula nti yenda kuntula ko mekati vutula nti kumanima ikuma Bravo Plante docteur Jonas Bravo Plante yandi woti zola vutula bonsu kutokala muntu amakemi naturopathe Dr Jonas Tsu les pannes. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo. Oui, maintenant, dans centre Bravo Plante. Soyez le bienvenu au centre Bravo Plante. Soyez le bienvenu au centre Bravo Plante. Soyez le bienvenu au centre Bravo Plante.
Centre Bravo Plante. Médecine traditionnelle scientifique Congo. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo. Avenue Makombo numéro 1, quartier des 10. Ingénieur Papi Gonda Nasara TV. Nakipese to Luka Solution. Nalukala to Luka Solution. Congo Central to Luka Solution. Sala ya Centre Bravo Plante, côté Abaton, Benginini, Tokoki, Kokini Sabokono, Nanzela ya Banzete, Tokoyoka ye na ba radio, Tokoyoka ye na ba télévision ya Congo Central.